Sarkozy, je répète, à vous les juges de la CPI, Sarkozy qui a quitté la France pour aller tuer Kadhafi dans son propre pays, un président de la République. Hein? Vous, le peuple congolais, vous voyez Sarkozy, on a sionné la carte ya France. Akanda, quand tu peux le politique, il y a France. Sarkozy. Les Américains là, Barack Obama, il est allé tuer l'autre là, Ben Laden, Oussama Ben Laden. Nani président des États-Unis avant Owana Mususu Akota. Bakenda ki kobomana ni Saddam Hussein babundi tieti na kati ya mboka na je ne sais pas ce qui président époque on ezaki nani. Bush. George Bush était allé tuer Saddam Hussein dans son propre pays. On les a crimité. Hein? Les a crimité. Congolais, Joseph Kabila Kabangi, avec tous vos gouvernements, bon Fungula Miso. Bon Kabila va bâtir CPI. CPI c'est quoi? CPI c'est quoi? Na bateau bazola na likambo bakoye biso. Bokanganga combien de fois na makala o? Bulu na kota, makala na kota. Ese na kufa, nga on abimite. Le vrai problème est à Congo malgré chef de l'État Zokende. Yo moto ko ya ezala yo Bemba, ezala Martin Fayulu, ezala Moïse Katumbi, ezala Mokia et ainsi de suite. Na okipe un pasteur à côté pe na rythme yango, Ngoyi. Pasteur Ngoyi. Boyo kana yebisa bino. Poza la mokonzi na Congo ezeye senga kaka eloko moko kaka terme wana Kabila aloba me atia na musate. La justice élève une nation. Nga bomuna ki baboto li lopango na ngati. Mikanda tout témoin Boukoumé sabimi biloko tout yangoy mais kende na makala wo condamné à 3 ans. Nde ba condamné Moïse Katumbi wana. Mais si tu es innocent, zonga na mboka bakango pe na mboka oleko zo tia bato trouble libanda. Non. Botika nano bo samboli yango ya biso ba Congolais ka libanda internet e pe maté. Internet e ko pe maté bo surtout keli yango. Hein? Non. Kolo apambola bino nano côté wana. To zongi sambolingo na Christ kati ya mboka pe na mitema na biso. Basali azambe to sala ininde to kolonga mboko oyo. Pe justice soko evandi na place nango. Phénomène mususo na zo landa eko zate. To batuni ngabo. Oyebi ke Shadari Mende, John Numbi, Bakokende, ces pays, est-ce que question là, mes chers frères, tous allons payer. Autour d'un un pasteur question là, dans un juge à ces pays. Chacun répondra dans un acte tout yazo sala. Osa la même pasteur, qui que ce soit. Na yo moto lobi na tozo banga te église catholique bakoko bomayo. Na banga po église catholique bakoko bomanga. Na église catholique tant to kola ba embaze omoko ko banga te bako ki koboma nzoto kasi molimo te boko boma nzoto me molimo na ngate. Soyons sérieux mes chers frères, tous à la bateau. Hein? Non, tous à la bateau. Question lokola ya Shadari mosusu akomelinga ba biloko pokwa nazana papier ya enquête yo bayaka kosala ke Shadari moto aboma ba des américains wana te nazana place oyo o nazana preuve oyo John Numbi abomaka nani o bokobi combien tout o Kabila ainsi de suite bato wana bazami kozi ya ekolo. Hein? Question wana nazana réponse on a kopé sauter yo moko mi pesa réponse nazana juge ya CPI, c'est ça ma réponse. Tunanga verset biblique elobini place yo mutako mela masanga tena wako mela elobini mutako bala dimbasi mituna ezebele mosusu atuninga pona pasteur oyo akangi mwasi na ye na mobali akoki ko bala te pe ate réponse eza claire avant kende ko bala mwasi wana shwana yo salaka ngundingini yango baba ifo ko tuna état d'âme ya mwasi yo kende ko bala misu batuninga 21 ans ngoyo yo zoblinga ko bala kate pona ni uzano na makasi pasteur wana yondo lobi il y aura un temps. Ce qui n'a pas besoin, le la maman Esther, moi c'est Patrice Ngoy Mosoko. Na état physique, na eza facilité besoin. Moi c'est Lingayo, na état o nazanango eza facilité. Et surtout que na mbongo te, eza moi passe. Moi passe. Mieux vaut na servir na nzambe ke bo mangala ba distraction wana. Pasteur oyo akangi moi c'est na mobile na ekobo.
Et avanda kino mwasi na soko akufi nde abali mwasi mosusu. Soki a continuer koteya avanda bongo a toucher sur mwasi mosusu a continuer koteya. Mais soki ekweli ke pasteur wana akangi mwasi na mobali. Mwasi yake akufi na note. Abali mwasi mosusu atina ndako akanga monoko avanda na ba. Il ne mérite pas d'être appelé serviteur de Dieu. Moussali Anzambe marié, divorcé. Kanga monoko na yo vanda na ba. Tu ne mérites pas à prêcher la parole de Dieu. Wana koloba na bino tina suka. Na koloba na bino tina. Oye bakateke boroko asonde so kama kasi koleka ba civil. Chers collègues et serviteurs. Jacques chapitre 3 il dit que tous les hommes de Dieu seront jugés plus sévèrement. Avant ça là, enquête. Nana va combien na poto wana. Ba église ekufi pona basi. Misu batondi na ministère quand na bango moete exercer zate pona mwasi. Wana réponse est claire. Je pense que c'est compris. Na koti lisusu conseil. Bon, olobi nanga conseil tika na yo ba église catholique bazana mbongo bakoboma yo. D'accord, babomanga pour la vérité. Na kimi pe kongote. Merci. So ki eza église ya Nzambe ndeni bakoya kobomanga po yeba ke bango na descendance na bango tu wana nde bato baboma Yesu. Na nyonso pasteur pasteur na nyonso parti politique na yo nini parti politique na ngani parti politique na nga c'est le ciel, parti politique na nga c'est Nouvelle Jérusalem capitale nango ya bwana na parti politique ité. Je pense que vous comprendrez. Naza moto a parti politique. Bon, on a un parti politique qui mon côté ko exercer. Le baba zo ngande conseiller na cabinet moko songolo na pesa katoli pour la société, pour na mokonzi mboka avant bimatulinga prophète Nzamba lobinini na osali kabobo la wana na bobo yate. Mais ko kota na sala na kati ya gouvernement comme parti politique. Mosala nanga ekote asange malamwe ete na futa manalo la mosala nanga kote asango malamu na Yesu Kristo. Papa David te yaka na motema pembe sakola ka na motema pembe na ote na motema polele et j'aime tout le monde même bino bato botuni ba question sanyate. Question il y a 8e question. Alobi nanga olia ata mbongo ya kanambete na yebi kanambete. Question wana ozongirango otuninga na lia ata mbongo ya kanambete. Na lobate PPRD principal égale le parti pour piller le peuple congolais tandis que IDPS MLC égale le parti pour distraire le peuple congolais. Yango tozo kendoy. Wana question moko sans tabou. Na lia mbongo ya moto moko te. Soko lobi mbongo ya Kabila notre chef de l'état na lia mbongo na ye 100 francs mon côté. Ni parti politique ne te pe na kolia ngo pete. Soko ya Kabeli nga na voie normale d'accord na zui. Na musale Nzambe za droit nanga. Batulinga 10e question. Pona ba pasteur lokola babomi mboka pe vérité. To salanine. Bon dimila yeso kwa kolope mobiki sinabino. Réponse est claire que le salut est individuel. Chacun répondra. Na ba œuvre na seli kola mabele na miso ya Nzambe. Je suis clair. Et puis que conseil gratuit no pe sabino. Boti que la ngaba pasteur ngamoninga na bango on a attaqué bango. Pour verser na bango comment ne touchez pas mais on. Oui. Eza polité pour bo na ko marquer ba homme de Dieu. On a conseil gratuit. Question moko batuninga ya sukawa. Balobi pasteur David ton nimi yo lelo. Nyonso yo lobaka ekokisa. Merci. Merci. Pe olobi pona ba shege. Pe ba ujana. Contribution na yo nini. Abakisi babi ke est-ce que oyebi ke na beni partout makile zotanga etanga nango na Congo tout le temps. Jana pangusa motokina na vana répondre bino wana. Et vous avez la toute dernière question. Question où nous allons répondre.
Biblia elobi boy. Pona ba ujana obo tuningai na ba shege. Nyoso zoleka contribution elobi nini. To pesio merci parce que aussi oloba. Mais Bible elobi na 2 Timothée chapitre 3 na otanga bino quelques critiques pour na kao. Sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fafarans, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats et irréligieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres, emportés en frais d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu, ayant l'apparence de la piété, mais régnant ceux qui ont fait la force. Éloigne-toi de ces hommes-là. Il n'en est parmi eux qui s'introduisent dans les maisons et qui captivent des femmes d'un esprit faible et borné, chargé de péchés, agités par des passions de toute espèce, apprenant toujours et ne pouvant jamais arriver à la connaissance de la vérité. De même que Jannes et Jambres s'opposèrent à Moïse, de même ces hommes s'opposèrent à la vérité, étant corrompus d'entendement, réprouvés en ce qui concerne la foi, mais ils ne feront pas de plus grands progrès, car leur folie sera manifestée pour tous, comme les filles celle de deux hommes-là. Kokitati nase. Wana eza likomi ya liboso. Mais tobosa na pe Matthieu 24 te. Matthieu 24 tokoyoka ngo nano. Nga na linga toke na makomi. Bokomaka. Oh, avant tout na motuna komaka. Matthieu 24. Matthieu 24. Comme Jésus s'en allait au sortir du temple, ses disciples s'approchèrent pour lui faire remarquer les constructions. Mais il leur dit, voyez-vous tout cela? Je vous l'ai dit en vérité, il ne restera pas ici pierre, qu'il ne soit renversé. Il s'assit la montagne des Oliviers. Et les disciples virent en particulier lui faire cette question. Dis-nous, quand arrivera-t-il et quel sera le signe de l'avènement de la fin du monde? Jésus leur répondit, prenez garde que personne ne vous séduise, car plusieurs viendront sous mon nom et disant c'est moi qui suis le Christ. Et ils séduiront beaucoup de gens. Vous entendrez parler de guerres comme à l'est et à Beni, Boutebo, partout. Et des bruits de guerre. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent. Mais ce ne sera pas encore la fin. Une nation se réveillera. Alléluia. Réponse est claire. C'est-à-dire, phénomène Oudjana, Tola Tsango, l'État congolais, pour la irresponsabilité, les Oyo Moussala Ezate, peuple a commis na souka, Mouete Aloba Ezate, droit Nabino Ezate, même Libanda Mboka, Bokomi menacé, dernièrement, on a eu information. Dans l'Afrique du Sud, du Kuna, les Sud-Africains, les Sangsi, les Congolais, les Kangi, les Tonsi, les Sal Moko. Pour rapatrier les Mboka. Oh, il y a parmi les Congolais, il y a des combattants. Ah, peuple congolais a souffert tiwa. Et puis aux gens qui na karateka na période donc aux gens qui sabato. Pour réalité de ce qui se passe, tu ne connais pas monsieur. Tikamba na baluka mbongo na ndenge na bango bipai bakenda. D'avance on passe sans amba pambola tous les diasporas. Ya nzambe ozo ya banga puissance à transformation. Kama boko na ngonde na tibo moto bi manakate ya mbayo. Monoko na ngade na funga boli sasi alola. Lipamboli o tu e kangama na vino efungwama toko souffrir ti wapi peuple congolais. Chaque chose a son temps. O ezata na bino peuple Israël bo sauter bo sepela. Mais yo kana ebisa yo sikoy. Phénomène Oudjana. L'État congolais na biso ba vertisakate. Ba boka kambela te. Subitement action bandi. Arrestation na bango ezana non contrairement à la loi. Ils sont arbitraires. Arrestation arbitraire. Ils ont les arrestations mais comme enlèvement.
Pour na kati na bato ba ke wana banso baza ba ujana te ba chez mabala baza ba étudiante bazali bana mususu ba kende ko komisa classe azo zonga bazali Mobutu tango aboyaka pantalon na Congo asalaka société ya Itex Africa so ba kangi moto ba peseli puta wana pièce mo biso tout obi lisolo wana. Mais pourquoi mes frères na condition au peuple aza nango mboka ezo kemba bato bazo souffrir. To salaka très attention na babiloko mosusu tosala po tokosambisama eza accomplissement ya Bible, oui d'accord, mais il faut toluka remède ili toko kobomba yango bo après kokanga bana wana kopesa bango musu ya minene balaleli tongo bomemeli bango bati o batia miliki te bameli lobi bango wana nyonso tu na okuta ba cortège ezokitaka makala bato bazokita lelo lisusu ntango nauti kote ya centre ville nazomata nakuti su na deux convois ezokita lisusu plein bakiti na makala, d'accord, bravo, mais et après so bolani na émission passé na lobena bino ke papa mama ko permettre te mwana na yo peuple congolais ozolandanga bino bokolandanga na poko alelo mwana na yo akota makala kuna eza rééducation te me kuna eza destruction ya mutu de boloko ekoti likolo ya boloko ezoko boloko na bino libanda mboka te mutu azobeba se kobeba ujana phénomène bana ya 12 ans est-ce toi appuyer bango mwana komi kotuna moto mata punda te mwana komi ko papa ya tiaka toleka na tia nini toleka politesse donc parole oyo bana bazobimisango devant ba papa baboti bango pidere ezate elateli mabe mwana mwose otambola saka leso na se mais tango ozokanga bana wana bakolo babaru wana bakolo nganda wana bamelaka babangi balopipi basalamu ba ndako na bango wana babenga oso bakuzu bazali mais bokati bitapi botiki mosise ezo continuer kokula. Mais non bien aimé, non, phénomène ujana bosala très attention. Phénomène oyo ememami oyo ezomema biso tokee kosuka wapi mpe kobota nini. Il faut kopindola nano mosisa ya nzete kokata bato wana kokanga bakolo baflate bakolo baba toyebi bango place baza awa na lemba tokotanga bakombo te bakolo drogue oyo bazoteka na Kimbuta kuna na kote ya Changu batandami wana babar baflate wana tu batondi na kota na butu moko kultala collègue moko autaki Angola abenga bi papa yako zwa mwa epakwa minayo nazana ngwao na keko mona ye na flat moko kaka si la route qui mène à vers Kimbatek à partir à couloir wana Kimbuta na kuti plus je dis bien plus de 40 filles bande konangai. Mais il faut aller l'atelier. Ba oya tolo pololo libele tout libanda, ba oya simaku libanda forme de. Il n'y a pas moyen. Congolais distraction etikala kaka biloko wana. Mais yeso akosambi sande lisumu wana koleka. Mais problème nanga ezande pona bana wana bokangi. Bino babolanda partout dans le monde, États-Unis, Canada, Amérique, Angleterre, Tunisie. Ensuite, je m'appelle Nabino, Inde. Et là, on a 5 Nabino seulement. Ndenge bakangi bana wana, et là, on est bakosala. Bo sandi sabango, ma professeur ba kita, moi faire moko social kita. Et puis ba prendre bango ba ménage, musus. Pour soko ba bibi place on ba changer. Na okite ba kei 3 mois de bakotika bango. Et c'est de ba kei bakotika. Ba misu ba obota makaka. Bon ma bempe ya ba arrestation ba komi ko kanga misu na ba mapango. Na mataki na utaki pa ya bourgmestre ya commune ya Kisese na leki côté ya dikolo kuna côté ya detana la ba berio bazana hôpital kuna na keko tala bango ngana tambola na caméra te wana pona information na bino bato botinda quelque chose mais na profiter na lo bagana kende ko tala ba beri na hôpital famille na ngate na kende ko tala bango si ya quelque peine atikango retour na nga 7h 19h
mwana moko bazokanga devant le bango te naza epa na biso bapolisier na arme ntango bamoni bongo alibana wana kwe na bamama bato bafanda na kati bango tu bakimi bakoti na lopango na bi jamais na kose sacrifier na wi chauffeur temisa motuka ezalaki benda bika yo kanisaka yo za nani okazi toyebi yo te nzela okozwa mbuma vie longo wana bona boye na ndimi nazwa mbuma me mwana akokende te bati tembe pa na ye kobenga major wana ya kote ya kisensu wana ntango na explike pa ye kokangela bango batiki ye fille wana azali aza mwana mwasi elle s'appelle Rosie kombone na kobomba te azali elle peut témoigner elle-même azali na kati ya lopango phénomène ujana ekomi donner $100 ba libérer moto ba o baza babola kita makala faut corriger moto nyonso na lolenge moko wana pona ujana merci bon pona ba shege de place na soki phénomène shege boyoka turu ya liboso bofinganga ke pona nini na koteli général Kanyama na pesa et félicitations yango balobaka avant ke o critiquer moto approcher na soki Kanyama zana mabe na koloba mabe no ezawa soki zana malamu na koloba malamu no ezawa c'est comme ça pasteur David Kanyama soko akomaki na niveau ya kokanga bato wana ekomaki to Kanyama zoboma bango bu portant so batonaki ba conseil 10 nga pasteur David na lingena za la parmi eta comme tu dis na bi au bout portant bande konanga bovandi libanda nga na uti centre ville nazo na direction à Poilou papa équipe mba omoni juste côté à pembeni ya rai kokoma pembeni ya rai tozo tiola wana bakanga mama mwana mwasi lokola yo ndeko vandi na Uganda Rwanda ndeko vandi na Belgique ozolandanga ndeko vandi na Hollande ndeko vandi na Angleterre rapoto po peut-être mbala exa kolia ngo okomi kotake biso na ba question ezanga tina me ba na nzambo baza kuna ba Hollandanga pe ba gondima ono oloba mwana mwasi lokola yo papa ekibuma bakata ye lichette liboko yo poa pesa e papa moko ayepo na kota leta papa na oluka akabola bango moko abima sima na marto soko utapi awa pa na bongo pa na miso nanga ngai moko naza victime bakangisa ngai pasta yo wana bazo filenga e bakaita ko makana mutiage boy bakale motuka nanga babi okoleka te vie soko le sibisote chance nanga kobima nanga mwana moko akabela kinga $100 babi ba otumba ngada motuka na kanta na biko kitcha vitre te babi bo ba otumba na boni pe ni bidon ya essence ezo na miso na alimete chauffeur abelo vie ba peto ba kosa ngate vie pesa kaka siko na raisonner que mes $100 na changer te na ko pesa kaka bo siko ngai na ndako na carburant na obima ndenge ni j'étais obligé na sacrifier tala bomoni kulu na bana wana te na matete to mona qui sait sous partout ni tete Kanyama eloko na lingesi la te botika kasongo sala musala na ye mais kasongo yope sala ngona lolenge mobeko zo senga ndenge bakiti senga loboko na gouvernement boyeba nini encadrement bana na ekozala est-ce que bana na ba mériter baba ande na makala esika musu boko encadrer bango ezate na ba misala koyekola misu bazala bazaba na etike ba papa bazate est-ce que na makala bakobonga ou be bobebisi bango sur plus boleka. Je connais Makala et je connais le Congo. Merci bien-aimé. Et là on a zaina on a ebisabino yango wana na kokeko suki sabongo te sake na pambola mwana nga mwasi Yolande ma fille bien-aimée ona lingaka au monde papa otoka mama Yolande mama Michael mama Yolande mama Michael Nzambe ya pambola yo papa Abraham les futurs point d'interrogation Nzambe ya pambola yo et puis bandeko nyonso libanda ya mboka mama Liliane Bemba kolo apambola bino nazobondela Nzambe apambola o tuna tangi kongote mwana nga enfant aimé Thierry de Paris Koko mboteno yango wana Bettina Sali Seigneur Jésus-Christ de Nazareth na pamboli peuple oyo pe na déclarer puissance et transformation les lions des tribus de Juda au kamba peuple congolais to azali banda bango bakoyoka likambo oyo evandisa bomoto na bango bakoma na bomoko pe bolingo mboka na bango ezala kati na solo
ezala ko taxer bato biloko eza na esika na mote bao bazo souffrir nzambe kota likambo na bango na kombo na Yesu Kristo bao babota kate babota bao bazangi misala bazwa misala Kongo yebonga po bakolo Kongo bazonga na Kongo basala musala na Kongo kimia pe bitumba na makilo eza liboso na kombo na Yesu Kristo obonde akoloba nzambe osimba Kongo mabe moko ekomate pona o etalinga so musala na ngai esili papa zwanga mais soko esili nanu te eparenga pe protéger nga pambola ba journaliste nyos pambola ma fille bien-aimée Gracia mwana ngala lingaka moko pambola peuple congolais na bana classe nyonso bazongi nzambe loboko neza likolo bato bakiti prison pambola bango simba mitema ba homme d'affaires ba aider na ndimi yo kosala ngo na kombo na Yesu Kristo oyo aza mokonzi kolopo mix na biso amen bye bye eloko asuko ezake nazwaki ba message na bino mikoleleki na sepeli makasi na ba oyo bazwi misala ba oyo bazwi bandako ba oyo bazwi mama Sophie kola pambola yo parce que ozokota na ndako na yo lelo vendredi mardi plutôt namonaki message na yo nzambe apambola bino makasi Angela nzambe apambola yo Isabelle bino yo surtout mama eyale na France nazoko répéter ata ozobenga te ozatu na motema nanga papa Joseph bino tu kolo apambola bino na kombo na Yesu Kristo